Congolais a komika katangu nyonso bandeko botika nano cœur sensible aloba nanu na tango abimisi mopepe ya solo amemi na réseaux sociaux. Réseaux sociaux ezali makambo otelimisi nzambe bandu kofunda bapasu ne pa ya nzambe puisque pa ya nzambe nde tozwaka ba résultat kitoko. Réseaux sociaux ekomi basali na nzambe, réseaux sociaux ekomi baboti. Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Congo Tek Tek TV, Yasiba Mutombo. Dina Yese, na Congo Tek Tek Mama, Yasiba Mutombo. Balandi ya Congo Tek Tek na pesi bino mbote bipa nyonso bozwami bozwa mbote euti na cœur sensible toujours na mabela bakoko vraiment na moni bosiliki mingi bolobi cœur sensible likambo nini vraiment na kolimbolela bino bokoyeba kaka bosilikate na za ya bino so bosiliki botikinga mwana etike na kosuka wapi po bino nde boza ya ngai wana na Kev Mambango kopesa mon boss papa Sibo Mutombo zombo tebele papa ndengo za na mabela bakoko nzambe abatela yo pe bakoko babomba yo na ke na ville ya Arène kopesa wadani mbamu kolo Versace papa na bosani yote yonde kolo kitendi non soki na ke na Suisse kopesa Brigitte Savané mama na Chancel yende moi simbiji soko tali moi so kumisi nzambe mama chérie zombote euti na cœur sensible ye penza afai na ville ya Zurich. Balandi ya Congo Tek Tek bozomo na cœur sensible naza penza na courage mingi te ya kosala émission oyo mendenge nzambe apesaka biso maloba apesaka biso courage apesaka biso maloba pona koloba na peuple congolais na koyi kozanga maloba te. Balandi ya Congo Tek Tek tomoni biso moko bililingi etamboli ya audio couple oyo soi-disant papi kombo na ye na mama la reine vraiment na yebi kombo na ye te bakomaki kombo wana me naza penza na besoin ya koloba kombo na ye te puisque aza penza mutu oyo azali mal éduqué. Bandeko bolandi audio ya mama na biso oyo akutami penza na Angleterre metetima akotia bililingi ya bandeko wana ba photo na bango oyo basali ba audio eza tana sensi moko te na communauté na biso vraiment sali pasi makasi. Tout à l'heure na utai koloba na audio moko boye na lobai kaka mukie mais batu baleli balobi cœur sensible le kana bililingi ya Congo Tek Tek TV nde yango pena na zui tan oyo na lobela nanu bandeko na biso ba congolais. Bandeko tango to balanaka ezalaka pour les meilleurs et pour le pur na ba pasi tozalaka elongo na bisengo pe tozalaka elongo. Mwana mwasi oyo a emilie mobali na ye alobi ete asali 4 ans mobali tout refel na ye ete remakate vraiment pesi pasi makasi et pesi pasi makasi atako ezali ndenge wana ndeko mwasi na yebisa yo e bongaki te omema makambo wana na réseaux sociaux. Congolais a komika katangu nyonso bandeko botika nano cœur sensible aloba nanu na tango abimisi mopepe ya solo amemi na réseaux sociaux. Ah, tout c'est quand mais toi na candidaté quoi. Bana goma bana matadi bana partout. Hein? Bana partout. Bobi ka que non soit biba aux gens de la France à l'équipe après ça toujours ma bien. Congo Tek Tek ndé makamba lobi que non bientôt la conteneur ya Congo Tek Tek qui tana kata kit le 22 avril. Donc bana boma matadi donc bobanga komitungisa malisute. Oh tote conteneur moi côté te wana lokuta.
wana ya lokuta en tout cas vraiment wana ya lokuta hein bon bo pesa biso confiance ba bi check inde makambu check inde makambu check inde makambu tala kaka hein place Ujana de la France congolaise aza donc à cause raté alobra toujours la vérité conteneur ezo kitana kata Kinshasa awa donc chez Domi et ça inda le 22 avril donc hein le 22 avril donc ils a vraiment ya beba ils a vraiment ya inda donc bon pesaka confiance ni solo nde makambu nde makambu yango hein yango ba pesa bino hein bakosi bino trop bakosi bino oh par un mois et demi tout kezoya un mois eloko ezoya bana Allemagne bana Londres veut dire bana Londres bana Paris ah numéro yango wana veut dire bobenga et ça bino kitoko et ça bino vraiment hein et ça bino vraiment kitoko makasi na yebi kena bolela ki vraiment hein conteneur makasi yango numéro yango wana 0152 10 59 80 94 na bandela lisusu 0152 10 59 80 94 wana vraiment so bobengi boza de cité biloko na bino comme tokos. Likambu ya mukie amemi na réseaux sociaux bande ko zo sala passe yo mona mwasi oyo va en Angleterre reine de Saba oyo sambusi papi olobi ete 4 ans mobimba tour Eiffel na ye ete le makate omitia kamisapi po osepela mama to boyite soki ezali ndenge wana mais yoka problème ya cœur sensible ezali pourquoi comme mama comme na réseaux sociaux est comme tribunal réseaux sociaux ezali makambu otelimisi nzambo bandu ko funda ba passe ne pas ya nzambe puisque pas ya nzambe nde tozwaka ba résultat kitoko réseaux sociaux est comme ba sali na nzambe réseaux sociaux est comme ba boti réseaux sociaux est comme maman na tata vraiment c'est la honte pour na peuple congolais. Et sali pasi makasi mama o Emilie ndeko na biso mobali olobi ke atele makate ngai cœur sensible na lobi boye lokola o Emilie ndeko na biso papi kende ko luka to tombeli o chance o kende ko luka ndeko mususu oyo tout refait le telemaka po osepela est-ce que po ozwa penza audace pe courage qui diabolique pour exemple li mabe o samu sande ko na réseaux sociaux audio wana etamboli mokili mobimba na bana mikeba yoki yango o sambu sinde ko mobali est-ce que na 4 ans o bovandi ndeko mobali asalaki ata eloko moko ya mukete po o sambu sainde ngwana o Emilie mokili mobimba vraiment ça biloko moke sala makate ozo kapende ko mobala za komi kitisa azolo ba mama na telemaka yo lobi na mona kango te pendant 4 ans na michaka misapi yo kanisi o sambusi ndeko papi yo mokoza ko sambwa ozana molimo ya pite sokoza komi yebate et puis ndenge ezali wana yo nde muto zali na ba mari de nuit sokoza komi yebate ozana ba mari de nuit siko tango bosangana kana ndeko papi yango mona kateke azotelema okamati engambe ya mobala ndengwana o Emilie na réseaux sociaux mama na ngai makambu tout yango te ya komema na réseaux sociaux ba congolais ba komi kaka likambo eza na chambre amemi na réseaux sociaux azokalinga likemba aye kolia na réseaux sociaux atongi bilamba mabe au journée de la femme atongi bilamba kata mabele atiki mipende libanda amemi na réseaux sociaux soko tongi bilamba ndengwana kende ko laksa mama na yo tata mwasi na yo noko na yo mais congolais nyonso bambindo tout kotia na réseaux sociaux eza na bikolo musu bamboka mususu bazo sekabiso sans le savoir puisque tozo sala makamoko oyo penza bato esengeli basala te na audio na lobaki boye moto oyo azali na sagesse pe intelligence tolekaka na 3 ba éducation tout
tout d'abord éducation à parents pour avant aucune école avant aucune église to bota makana na maman moko songolo na papa moko songolo avant aucun de ceux qui wapi ba parents nan to soit éducation à parents to soit éducation na école pe to soit éducation na église na tangu mutazangi ba éducation na misatu azali futi atako otanga oza licencié mokili mobimba otanga na ba Angleterre na ba Belgique partout na États-Unis mais na tangu ozangi éducation ba parents tangu ozangi éducation ya église ozali futi nde yango tozomona ba congolais ba komi ko sala n'importe quoi na kati ya mokili n'importe quoi na kati ya réseaux sociaux ozwi penza tana yo mama oye million de komobali est-ce que na 4 ans wana asalaki atelo komoko ya malamu te pona yo po oye million de wana mokili mobimba audio etamboli partout tozalaka na makanisi tozalaka na bwanya congolais akomi moto nyama congolais akomi na biloba loba eza pe na bilo mususu po okoma na grâce lokola cœur sensible po okoma grâce na grâce lokola bandeko mususu bala marena ba masianduki po oyebana ezate ke osala n'importe quoi ezate ke osala n'importe comment ezali grâce biso ndenge toyebana ki biso ba cœur sensible toyaki na mission ya ko éduquer masse na peuple congolais ni ya koloba ba bêtise ni ya koloba ba gros mots balandi ya Congo tchek na savement na choc ya komona communauté na ngai lolenge ezotambola ezali penza na importance mon côté ezali penza na dignité mon côté kati na mokili to komi humilié na mokili okoyoka kaka na mboka boye kongola longola kibilamba na mboka boye kongola finga ki gros mot soki nini ya mama na yo to koyoka boye couple moko ezolo baka moko esengeli kutote na matoyi koyokama biloko moko ya salite est-ce que nde komobali oyo sambusi boye mama na yebiso eloko moko masuwa ekufaka me libongo etikalaka est-ce que congolais to kabonaka pamba kaka boye te botikali na ki amitié moko normal botikali ba camarade ngana mona ka ba mindele ndenge bovandi ko na Angleterre ngape na mona ka ba mindele bakabwani mwana azala na kati azala te batikali ba camarade bakoki pe ko benga na bake na café bake komela esika moko me bazali na relation ya mwasi na mobali te me ba congolais trop c'est trop tango yo zalaki na mutu mwambe baka ke koti o bandi ko emilie mutu wana on dirait que tata mukolo moko apesa ko kopa maite on dirait que tata mukolo moko asombela kayo ataku tu brosse à dents oyote ba congolais toza ba ingrat ba congolais toza bato nyama bo excusenga puisque lilala moko izo polisa malala nyonso et ça pena ba congolais mususu bazana bo moto mais na ngonga oyo penza ekomi trop c'est trop mama o débordé yo kanisi ndenge osambusi ndeko mobali mutu asepeli na yo atamukete mutu abeteli yo maboko atamukete ezala kutu bato ya YouTube bayini yo bata WhatsApp Messenger bayini yo po soki balingaki yo mama ndenge yo sambusi ndeko mobali mbele kutu babengi yo bapesa yo ta $20,000 mais bata YouTube balobi bata jagle lokola yo mama o sambusi ndeko papi osa tout d'abord sans manière osa tout d'abord impoli de naissance osa tout d'abord au leka ni même na bande de l'école ni même ba para ba pesa éducation ni même okena na église puisque mutu azana bo moto akoki ko sala biloko boye atamukete congolais akabona kana mutu kaka na dispute congolais akabona kana mutu kaka na koswana. Est-ce que congolais koko kabwana na mutu te botikali ba camarade en vie botikali na kibondeko
faut kaka bo fingana et puis poko fingana yango faut ka komema yango na réseaux sociaux. Vraiment c'est la honte. Eza penza pasi makasi komona penza lolenge tozo tambola mais maman ngai cœur sensible na sekio. Puisque yo ndenge sambusi ndeko mobali yo moko po sambwe mais za likambo ya kokamwa ba futio atelo komo côté ba congolais nyonso o bayoki audio na yo mama bovani ko na Angleterre bozo donc ba couple o eza na Angleterre eza mboka moko etondi ba femme seule eza mboka moko etondi ba homme seul na yebite soki ezali envoûtement na yebite soki reine d'Angleterre mais sakabino mai nini. Moi je comprends rien du tout. Vraiment ça li passe makasi ko yoka ba audio oyo ya salité ozolo bape to sali na yo 4 ans na mun libulu na yo wana ya munoko zo bimisango pe. Est-ce que na 4 ans o bosani nyonso papa sa ela kiyo pona nini o mema ki était na basali na Nzambe pona nini o mema ki était par-ci par-là puisque yo lingo tondo ozo tonda te atako ezali ndenge wana ezali pasi puisque moto na tango yo bali na kata ndako za dessin animé te na kata ndako za pe te kaka po olambaka po kaka otalaka télévision non faut ozala pe na ba sentiment mususu mais problème ya que sensible boyo kanga peuple congolais. Pourquoi makambo nyonso tout kaka na réseaux sociaux? Pourquoi tokoko traiter makambo na biso na ba famille te soki obangi basali na Nzambe puisque basali na Nzambe bakoma na polo koleka kutu ata ye moko mutasala songi pona nini boke na famille te bobongisa na ndeko mobali o sambusi ndeko na biso. Vraiment ba congolais nyonso ya mokili mobimba ngana zali mutu ya télévision en tout cas mutu asepe nango ata muke azate mama nangai yo lokanisi lokola osambusi ndeko papi ndenge omitie ndenge wana po oyebana mobali nini penza kotia na mutu abala yo au grand jamais puisque mobali ata abali yo atelemaka mais akozala na défaut moko boye un jour pas kobanga osambusi na réseaux sociaux bande ko mibali bosala attention na ba mama ya boye bande ko mibali bosala keba na ba famille congolaise ya boye o bazo yokisa communauté soni oyo bazangi bo moto oyo azakaka donc azui kaka maloba bandi ko gaspiller ba parole. Vraiment ça li passe makasi ndeko papi conseil ya cœur sensible luke longi na Nzambe soki azolo ba ya solo makambu su sezalaka makambu ya molili na moni oza penza engambe mobali luke longi na Nzambe Nzamba kosunga yo okotelema lokola ye azoluka Tour Eiffel epai na yo et que comme penza koleka kutu Tour Eiffel luke longi na Nzambe ndeko na ngai papi vraiment kofanda ndengo na te soki ezali ya solo puisque ezana basi ebele na mokili soki amoni déjà basi balingi quelque part abandi ko inventer makambo na kata ndaku oyo kutu ezalaki nango te okomona si balingaki na ndeko moko boye abandi ko inventer pendant 4 ans boye namonaka pasi oh mama te féliciter yo pendant 4 ans mais problème ezali makambo tout yango ba memaka na réseaux sociaux pona ni bobenga kitata cœur sensible bo traiter elongo peut-être ngana zata na implice na linga kina pesa bino. Vraiment ça li passe makasi to mona ka soki mutalinga bomambwa na ye alobi ke soki batuni ozo bomambwa pona nini ona zo bomambwa na ngai puisque ça na rage. Vraiment ebela koloba na koya kobeta mabaku pour rien puisque mutima penza eza touché makasi na komona ndenge communauté ezotambola. Vraiment na komi nga penza na suka bande ko nyonso o bozali na ba couple bosala kabilo kwa boete na tangu likambo ezali bobongisa na kata chambre soki bomoni bokokite boluka musei na Nzambe oyo penza sambela kanzambe na ndenga solo soki bomoni ke mwa boke na basali na Nzambe ezali te bokende pa ba para ba oyo babota biso
Kebo me makamakamu na réseaux sociaux, ce n'est pas bien. Bon moni cœur sensible. Azana kata mabela ba koko. Alati lamba un père. C'est que e indi. C'est que makambo eza makasi. Ya ngona pe na suki na nga awa. Na pesi d'abord un mbote na ngai na metitima ye mutasali derrière la caméra. Na pesi maman na ngai Albertine na Angleterre mbote belé maman chérie zombote euti na cœur sensible. Na pesi Jeanne Badioko zombote euti na cœur sensible yonde makambu soki na bosani vraiment na komemali sumu na pesi prince omokoko awa na Kinshasa mbote belé zombote euti na cœur sensible yonde makambu vraiment bye bye na numéro mususi ya sima check. Hein, tout c'est quand mais toi on a candidaté quoi. Bana goma, bana matadi, bana partout. Hein, bana partout. Bobi ka que non, soit biba aux gens de la France à l'équipe après ça veut toujours m'amoie bien. Congo check, Congo check, ne ma kamba bobi que non. Bientôt là conteneur ya Congo check qui t'en a kit le 22 avril. Donc bana boma matadi donc bobanga komi tungisa malisute. Oh tote conteneur moi côté te wana lokuta. Wana ya lokuta en tout cas vraiment wana ya lokuta hein. Bon bo pesa biso confiance babi check inde makambu. Check inde makambu, check inde makambu tala kaka. Hein place Oudjana de la France congolaise aza donc à cause s'arrêter à l'oba toujours la vérité. Conteneur les autres qui t'en a quatre à Kinshasa awa donc chez Domi et ça le 22 avril donc hein le 22 avril donc ils ont vraiment un bébé ils ont vraiment inda donc bon pesaka confiance ni solo ne makambu de makambu yango hein yango ba pesa bino hein bakosi bino trop bakosi bino oh par un mois et demi tout kezoya un mois eloko ezoya ban Allemagne ban à Londres veut dire ban à Londres ban à Paris ah numéro yango wana veut dire bobenga et ça bino kitoko et ça bino vraiment hein et ça bino vraiment kitoko makasi na yebi kena bolela ki vraiment hein conteneur makasi yango numéro yango wana 0152 10 59 80 94 na bandela lisusu 0152 10 59 80 94 wana vraiment so bobengi boza de cité biloko na mino ekoma tokos Congo check TV Yasiba Mutombo Congo check TV Yasiba Mutombo Ina yese na Congo check mama Yasiba Mutombo